IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Ta chaîne ensemble. Nako s'attacher na nzambe ya koluka etongo midi poko lelo na benga mosai na nzambe bien meza biloko musupu ebima na kati na vino ezo sengo attachement makasi na nzambe ezana ba dessiner musupu po kota na vino ezo senga faut s'attacher makasi na nzambe bien mais rite ay tant bayena orpa soko tangi bible tant orpa longe pene na omi bien mais esala kata makele l'été batu mususu na nzela na yo ba longwa sans makele parce que bazana destination vino te batu mususu ba longwa na vie na yo o força te parce que bazana destination vie na yo te na te une église na lobi ezaki na mama moko azaki na mibali bazo senga ye loboko babala ye mais mobali oyo ayaka po asu o nzaba lobaki mobala vie na ye bayoka na te mais o azo ya nzamba zo babiye te yenda zo memele tendresse makasi ya des fois na vie na yo bato ozo collaborer na bango o nzamba zo babike bango nde bakosunga yo nde boyoka na kate mais ba o baza nzamba bi bango te nde bazo ya na ba image ya malamu yango mwana nzambe nyonso faut s'attacher na nzambe pour avoir une vision claire bime muto za na kata attachement nzamba za na vision claire au mona makambo nzamba luba na epa comprendre ni akotambisa makambo bime na rite ndila kwa kaka ngama ki makasi na Naomi parce que comprendre que Naomi aza bénédiction pour na ye tant bazongi na mboka oyo esika humiliation kangaki bango bime bible lobi ke Boaz ayaki kobima pe ayeba ko bala rite azonga ki na kati na dipamboli na ye bime nzambe ayebi ezala makambo susu na vie lelo ozo mitika yango ozo linga ko simba te olinga kanzamba sala oyo lingi be mesa na para nzambe nakata komba spirituel basunga nzambe te makamseko ke ezo kepe ama bene bande mena suko seduli makamsu pozo mwana tsunzeleza te mena suko zukimia beme kolinga te sala nzamba sala ka makambo ozo sepela beme nakata ekola nzambe okomona ba makambo susu ekole musu nzamba zo lekiso ezo kolongolo ba caractère amabe ezo maté dimension prière beme yo iba kola na déserté oyiba kola mukana buto oyiba ko mata ba prière oyiba ko mata ba retraite bokomi ko mata par rapport à ba prière bene nzamba linka atteindre objectif moko songolo possible sur le pamboli mais na yebi ke nzamba osalela beme kanga makaka na nzambe l'attachement wana ekofungolo bandila attachement non nzambe ekomso mwa sa valeur attachement non nzambe ekopeso kimia beme changer attitude on a début année kota la gauche droite te beme hôtel libato esimbité hôtel libato esuite mais cette fois-ci nzambe na première position moto alandelaka alingaka kokangama na nzambe tango nyonso na vie na ye amonaka victoire des fois lem soto mona makambo ezo ya makasi kotala bitumba te bien aimé kotala pe ta ya situation na durée na ngote bible tel si biso que moi so pendant 38 ans ya makila mais bible lobi na biso que azwaka guérison c'est qu'ils en a tant nyonso tout na kata situation na yo ezala 2 ans ezala 6 ans ezala une année ezala 3 ans yeba que un temps moko solution ezali attache-toi à Dieu kota la gauche droite ko pesa pe explication mingi te au mwana nzambe musu azana ba komba ebele asaka muto ko expliquer makambo même est-ce que bato zo expliquer ba yoka nzambe est-ce que bato zo expliquer wana makambo nzamba lobano ba yoka ngote au mwana pe mutu musu na vie na ye azolinga contredire volonté nzambe na kati na vie na ndenge ke akoba yo makambo so ba nzamba lo bakaboete est-ce que nzamba simba kabo est-ce que nzamba tinda kyo bien mais soki yo so yoka nzambe nzamba tinda o sala likambo wana kota na bato te bien aimé salela o nzamba zo lobana parce que yango ndeza victoire na yo mutu na mutu sana ndenge ne bla eza bato musu babika na ba 3 jours à prière à côté moi biki est-ce IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu, shalom na bana nzambe, shalom na bandimeta IHP Média, shalom na ba mama nyonso surtout oyo bandimaka Yesu Masiya mokoto biki nzambe apambola bino, shalom na bato so bapesi biso confiance na musala oyo en tout cas nzambe apambola bino. Sans plus tarder, tobumbi mitu na biso to tika makambo na biso na mboka nzambe wana azala na biso elongo. Papa topesi merci banda na biso musala oyo titokoma na suka assister biso oya yote zala musika na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, amen. Lelo nzambe atie biso en cœur de partager sur l'attachement
ndenge nini mwana nzambe akoki kosattache na nzambe mpo asimba bénédiction na ye. Toza na début année nzambe ayebi esika azomema yo na ngai, nzambe ayebi makambo ya kosalela biso, nzambe ayebi bitumba oyo akobundela biso, nzambe ayebi bisika azomema yo na ngai malgré bacirconstance tozotraverse, mais tokoperdre espoir te, tokokitisa mpe maboko te, parce que toza na nzambe oyo aza na bomoi akosalela yo na ngai mpo totémoigne. Togumbi mitu na biso totangi na Bible, tozotanga na Rite, nazwi Rite 1, nazwi verset 14, na tangi na kombo na Yesu. Rite 1 15 à 16 na tangi na kombo na Yesu. Naomi dit à Rite, voici ta belle sœur est retournée vers son peuple, vers ses dieux, retournée comme ta belle sœur. Rite répondit, ne me presse pas à te laisser, ne détourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai et je serai entré, que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si l'autre chose que la mort vient nous séparer de toi. Amen. Bien-aimé, awa tozotanga lisolo ya Rite tokozwa ata ba 3-4 points oyo nzambe akotia yo nanga nkere to partager. Rite Naomi azalaki na mobali na ye na mboka moko songolo, batalaki na badifficulté makasi. Après na moma moko babite tolongwa awa toke na mboka mosusu kuna po tokuna nde tokozwa lisengo na bamakambo tozosenga nzambe. Alors bisika bango bakomaki, Bible elobi na biso mobali na bana na ye mibale bakufaki. Tant bakufi à perdre akomi kolobaki azonga na mboka oyo esika ya utaki. Bien-aimé, point liboso ezali comment qui a écoute. Bien-aimé, moto aza attaché na nzambe, faut azaka moto ayokaka nzambe makasi. Mutu moko ta ko sala attachement na nzambe soka zo yoka nzambe te. Bien-aimé, koza na attachement na nzambe, attachement ezali ka kokangama na nzambe. Na makambo oyo alaka yo, na bapromese apesa yo, na makambo alakisa yo, yango ndozo kangama neti okoma na suka. Bien-aimé, yo nzamba alakisa o bonheur, nzamba alakisa o victoire, nzamba alakisa o kamoko songolo keza na faveur na yo. Bien-aimé, okoki kozwa ngo jamais maboko akokangama. Ezo senga yo o multiplier ba prière pote okangama na kati na batachement poto simba lipamboli. Rite azaki na écoute te, na kozanga écoute à déplacer. Bien-aimé, ezana bato bele ba perdant makambo ebele parce que batuna nzambe te. Bien makambo ebele oyo ozo sala oyo ka nzambe te, otuna nzambe te, o sala ngo bongo ikosa pe 15 ans 20 ans ozo tourner en rond. Mais mutu oyo pardon ayoka nzambe, mutu wana asalaka na précision. Ayebi ke temps on a temps on a yoki nzambe na osala boy, temps on a temps on a okende boy. Bien okozala mutu jamais ya komitungisama parce que oyoka nzambe. Bien il faut to s'attacher na nzambe na kata ba promesse apesi biso, na kata ba makambo tozoluka kosala, na kata ba makambo tozolinga to simba. Soki to kangami na nzambe to kosimba. Bien nzambe azanzamba silokante. Nzambe azanzambe oya ria ya te. Nzambe ezo senga yo nanga to kota na profondeur poto simba. Naomi ayoka ki nzambe te a déplacer. OK bitumba mususu ekomela kabiso, il faut ya eza ba mal nécessaire. Na kata bitumba na tant to kotisu na mozindo ya prière nde to simbi dipamboli. Naomi aboye kokota na mozindo tant passe liki a déplacer. Bien ba déplacement mususu nzambe na ndobaka na butu na moyo nzambe basungaka ete na délivrance pe basungaka nzambe te. Nzamba komema ole mususu na betape mususu ba humiliation akomema ope tous contre un akomema yo pe batu babuaka yo akomema ope ozape na muto kosunga te. Mais mukolo so vivre ka ba miracle nzambe za batu mususu soko tali azana puite azana musala te azana mukanda te asaka eloko te ma va par la grâce de Dieu. Ba komba mse kome na kabiso bien nzamba zo lingaka yo nanga to mata na ba dimension prière ya makasi to luka nzambe lokwa na to luka te ezamba biloko musu na ba vie ya mutu nzamba ko kisaka ba promesse na ye par rapport ya ndengo luka nzambe kala biloko musu zo vivre lelo ezaba fruit ya prière ba 5 ans ezaba fruit ya ba prière ba 10 ans ezaba fruit ya prière 7 ans parce que tozaki bomoko na nzambo koko taper mabondi plus que lindi na prière plus que bitumba makasi plus que lindi na prière plus que zo ba humiliation plus que zo
na ba prière puisque makambo ezo simba te puisque so dina ba prière puisque bitumba ezo changer ba fond bien aimé ni ko loba te ke nzamba tiko bien na kata ba silence nzambe za na ba travail nzambe ezo salama ezo senga yo mata na kata ba prière pour te nzamba sa bien aimé ce que za na kata attachement nzambe au côté témoigner na témoigner na kata na église na kata na matin on a le bique j'avais 17 ans o nzambe amemaki ngai na boti mwana nga liboso ta na boti mwana de 17 à 25 ans na boti 5 ban bien mais des fois même sous na kokai koloba ke nzamba linginga te des fois même sous koloba ke nzamba linginga te mais za ke kola nzambe bien nzamba yebi ta na moni ke na comme na ba situation wana natali no côté natali papa kutu te natali papa te natali mama te na ke ko s'attacher na nzambe na ko s'attacher na nzambe ya koluka itongo midi poko lelo na benga mosai na nzambe bien mais za biloko musupu ebima na kati na vie na ezo sengo attachement makasi na nzambe eza na ba destiné musufu po kota na vie na ezo senga faut s'attacher makasi na nzambe bien mais rite ai tant baena Orpa soko tangi Bible tant Orpa longe penepena Naomi bien mais esala kata makelele te batu mususu na nzela na yo balongwa sa makele parce que baza na destination vie note batu musu balongwa na vie na yo o força te parce que baza na destination vie na yo te na te une église na lobi ezaki na mama moko azaki na mibali bazo senga ye loboko babala ye mais mobali oyo ayaka po asu o nzaba lobaki mobala vie na ye bayoka na te mais o azo ya nzamba zo abi yete yenda zo memele tendresse makasi il y a des fois na vie na yo bato zo collaborer na bango o nzamba zo abi ke bango nde bakosunga yo nde boyoka na kate mais ba o baza nzamba bi bango te nde bazo ya na ba image ya malamu yango mwana nzambe nyonso faut s'attacher na nzambe pour avoir une vision claire bime muto za na kata attachement nzamba za na vision claire a mona makambo nzamba luba na epa comprendre ni akotambisa makambo bime na rite la wakaka ngama ki makasi na Naomi parce que comprendre que Naomi aza bénédiction pour na ye tant bazongi na mboka oyo esika humiliation kangaki bango bime bible le bike Boaz yaki ko bima pe ayebe ko bala retraite azongaki na kati na dipamboli na ye bime nzambe ayebi ezala makambo susu na vie lelo ozo mitika yango ozo linga ko simba te olinga ka nzamba sala oyo lingi bime sana para nzambe na kata komba spirituel basunga nzambe te makambo seko ke ezo ke pe ama bene bande mena suko sekuli makambo supozo mwana msu nzeleza te mena suko zwi kimia bime kolinga te sala nzamba sala ka makambo ozo sepela bime na kata ekola nzambe okomona ba makambo susu ekole musu nzamba zo lekiso ezo kolongolo ba caractère amabe ezo mato dimension prière bime yo iba kola mukana déserté oyiba kola mukana buto oyiba ko mata ba prière oyiba ko mata ba réalité bokomi ko mata par rapport ba prière bine nzamba linka atteindre objectif moko songolo possible sur le pamboli mais na yebi ke nzamba osalela wa bime kanga makaka na nzambe l'attachement wana ekofungelo banzela attachement na nzambe ekomso mwa sa valeur attachement na nzambe ekopeso kimia bime changer attitude ça na début année kota la gauche droite te bime hôtel bato esimbité hôtel bato ezuite mais est-ce que cette fois-ci nzambe na première position moto alandelaka alingaka kokangama na nzambe tango nyonso na vie na ye amona ka victoire des fois même surtout mona makambo ezo ya makasi kotala bitumba te bien aimé kotala peta ya situation na durée na ngote bible tel si biso que moi so pendant 38 ans ya makila mais bible le bina biso que azwaka guérison c'est que ça na ba temps nyonso tout na kata situation na yo ezala 2 ans ezala 6 ans ezala une année ezala 3 ans yeba que un tongo moko solution ezali attache-toi à Dieu kota la gauche droite ko pesa pe explication mingi te au moins mwana nzambe musu azana ba komba ebele asaka muto ko expliquer makambo même est-ce que bato zo expliquer ba yoka nzambe est-ce que bato zo expliquer wana makambo nzamba lobano ba yoka ngote au moins pe mutu musu na vie na ye azolinga contredire volonté nzambe na kati na vie na ndenge ke akoba ayo makambo so loba nzamba lobaka boete est-ce que nzamba simba kabo est-ce que nzamba tinda ki bien mais soki yo so yoka nzambe nzamba tinda o sala likambwana kota na bato te bien aimé salela o nzamba zo lobana parce que yango ndeza victoire na yo mutu na mutu sana ndenge ne bia eza bato musu babika na ba 3 jours à prière à côté en wabiki est-ce que likambuno eza 3 jours à prière eza bato musu fa pe offrande hein pour likambuno eza solution eza mutu mususu fa soutenir babola kaka pour makamne bika eza na mutu mususu il faut azala kat na vie ya sanctification eza na mutu mususu fa sala kaka volonté nzambe eza na mutu mususu fa sala ka o nzamba zo tinda ndatosi bien yo na kata problème po fungo mezo sengani yango zo mwana kata bible mutu na mutu soko teli ba délivrance abato za ki lolenge na lolenge
Joseph azaki na délivrance na ndenge na Rite pas délivrance na ndenge na Esther pa ya ezaki ndenge musu bene me mutu na mutu nzambe abundaki otali pe kuna Mardoché pe nzambe abundelaki na lolenge na bene me mutu na mutu azana ndenge na bene me kolinga te ke soki nzambe asailaki na jeune pe de jeune priate soki nzambe asala bene me yo lingaka koyiba volonté nzambe ya yo nzambe azosenga nini tamso yo nzambe esenga sacrifice au génie au priyo se banda siko kopesa nzambe opesi banda kokota na ba retraite yayo mata 3 jours yayo zana via sanctification yayo banda koyembela nzambe yayo mutu na mutu pour te délivrance fois linga ye banzambe yo lokota na kata master lokola ye nzamba seli binga pena selete yo kanzambe attache toi à Dieu ça la volonté nzambe be nzamba ofungwelo be mezana makamso nzambe so linga sela biso amema biso kana ba dimension mo poto comprendre or pasaki na kata révélation te mérite azalaki nawo lingaka bisika no sotumbi ne menate ya kanigisi na lobi ni bali basé belé pourquoi nzamba permettre ka agence à mobile na yo basi basé belé pourquoi Marie Jeanne azala moi sinayo bemeza langage ka nzambe l'église ezebele pourquoi yo sambela na église pourquoi nzamba lingi mutu anza la pasteur na yo bemeza langage ka nzambe ba famille ezebele pourquoi ka yo nzamba linga za na famille matondo bien mais na kata famille matondo wana ezala makambo nzambe face les deux eko dépendre peka na yo yo ne faut tele mobonda yo faut zo aller devant yo faut bunda il faut que ta ba retraite na grâce nzamba peso pour te délivrance ezala attache-toi à Dieu kangama na nzambe Rita kangama kina Naomi amona ki victoire na ye bien que ta liboso simba ki te mi bali mimila ki Boaz bien makambo suta msosa ki lobe simba ki te me o eza 2022 nzamba ko peso Boaz no na 2022 bien mais attache-toi à Dieu kangama na nzambe bien nzamba opeso bikam na ka ko consoler mutu moko na media lelo ami mona ki aza désespéré attache-toi à Dieu attache so simba te bandela compteur balola penda compteur on est bandela 0 bien mais banda ko compter 1 2 3 tu ko mana biso témoigner bolam na nzambe nzamba makambo alinga salela o kota to nzamba peso apambola yo voilà on nzamba memaki biso to partager na thème kitoko l'attachement bien mais kangama na nzambe kwanda bambonga mokilité kwanda makambo ezo lekate makambo surtout za toute vanité situation so ko leka bien aimé et le comment côté séduire yo pour perdre volonté nzambe bien mais yo kanzambe o nzamba loba no sala kotala no batamokiti po batamoki bazana résultat mo ba opesi te nzambe ile mta opesi résultat sala o nzamba zo loba na kata attachement no ekofungolela yo ekopesa yo ekomemona ba dimension bien mais ça batobele nzamba loba na bango soutenir babula yo soutenir musana nzambe zo binza pambola musana nzambe na pese poani na sabwe poani bien mais tant yo zo boya nzambe pe moya pambola ezate mutu nso sana o nzamba lobela kaye pambola o nzamba lobino sala o nzamba linga lobano oko témoigner nzamba pambolo vraiment na pamboli bande ko nso to balanda ki biso to nzambe ya pambola bino attache-toi à Dieu to za début année iko simba nzamba za na contrôle akobundelo tina suka oko témoigner nzambe apambola yo to gumi mutu na biso papa to peso merci o bandaki na biso oko mina biso na suka merci pour na maloba kitoko lobi na biso to ndimi que cette année to za ko sa tambola no pe to ko sa tachino tina suka to komona bilembo Rita lemba kita kangama kina Naomi tina suka ndabi bisaki Boaz na ye biso pe to ko lemba te to ko kende tina suka to ko simba lipamboli pe to ko témoigner na kombo na Yesu Masia amen nzamba pambola bino voilà numéro mo sakolisa wana soko sana problème binga na ebiti nzamba za na contrôle ko témoigner nzamba pambola bye IHP Media, la chaîne qui vous édifie.